Katalea News TV, beau s'abonner massivement, beau liker et puis beau s'abonner na Katia. Fanny Katalea News TV, wapi place au bokozala jamais déçu. Ba émission ya bien. Fanny Katalea News TV, nde makambo. Bolingi bomo na 100% chochocho. Bolingi bomo na ba télé-réalité plus. Ba émission eza tellement ébélé. Oyo bino moko boko découvrir na Katia Fanny Katalea News TV. Place au wapi boko kuta, ba théâtre, bagag. Un grand merci na ba nyonso bolinga kanga. Babi Fanny Katalea fia chochocho ndembo kananga. Bon s'abonner et puis partager. Beaucoup d'informations nyonso politique, musique. Bon s'abonner massivement na Katia Fanny Katalea News TV. Information OESA basée na Katia République démocratique du Congo et surtout na Katia monde entier. Fanny Katalea fia chochocho ezaka ndembo kananga. Bon s'abonner massivement. FBT SARL, Fikipo Business Trading, sponsor officiel. Misa. Na minute oyo, biso tozaka na mukali. Toza na avenue Banana 11. Isika tozala kakati 11. Numéro 1. Toza na avenue Banana numéro 1. Nde sika banda to bandaki nde sika pe komelaka pona kozwa soin ti na ndenge ye kokoma na kokufela na mwa dispensaire ya pembeni. Donc c'est bon. Ok président, pour nous loko bana ba pisepeli nango. Pisepeli tozana mwa ba kulia. Suwana yero wande kalobi. C'est pas un problème. Là, on a fait la facture. Non, c'est bon. Corbia, aussi fait tout. Fais-toi ça. Mais ça va propre. C'est un nouveau modèle. Là, la sécurité. Matanga za bakona ngo. Mona simaliwa mama, baknoso wakenda. Tawa bengi kingana wakenda. Bila botika la passe. Bambongo so yana mbongo cotisation na ye o groupe nini. Fubo zwa yango. Ozana makambo peut-être banyongo ezali makambo ezali obokosa la lobby na mona. Nete sona za clair. Kuna je crois tozana nyongo te parce que ambo magi. Nyongo ya te. Solution ezali kaka ke na makunda. Na honneur na ye. Na ba valeur na ye. Ah, ebe bakunda moko to soali na nongo za mukolo. Uti ato vana bisa. Oh, zamona oh noko oh bana mowe. Bakunda kebe mutu moko tinazo répéter. Yeto ba osala be pani non. Ngapena nga botre bibliothèque. So ina mona nga ebinga depuis kala. Ina mama. Nga na osala ka apport na ngai. To bana ito amboyi mama to yelelo. To sombi cercueil, to zi corbillard, to zi ba. Faut supporter même dimanche. Donc l'espace est mon ami. Dimanche, ngata bolobi otosa ba réunion kinga ne se ba réunion za solution de je sais ali le coach le bon la poche au salaire action ata au salaire 1 million de réunions 2 millions ils ont la solution de atanga na biso akufira dispensaire na dispensaire moko amuke la quartier azaki carte assurance santé te azwa te nani ako batu nyonso oyo bakonzi nyonso na ye bamonana te mpona kopesa assurance santé. Comment la fondation tokanisa makambo sali pona bino okoloba nini? Nteme ezaki likome mteme kiti. Na sepeli makasi na fondation tokanisa. Na sepeli makasi penza po eloko basombeli mama na nga nazalaki sir te ke akoko tata na eloko abongo. Nazalaki sir te akokota na eloko oyo basombeli eloko. Na ndokanisa peut-être bakoya na mwa eloko moko batu bafingami me eloko wana cercueil wana. En tout cas, biso nyonso famille to pressé na biso ngo. Na moni ke mama nga ofundama déjà bien. Toki major bisadiki azosenga matanga ezala ezala ye. Ebite bino bana bolimo. Te. Tango ke na mama kila zaki na Mariano. Azwamaki tante ke bakopesa espace moko po mama kila vande singa tabanda oluka place. Tama permetaki te ke asomba lupango. Asomba kité, nzamba permetaki te. Esengaki asonga lupango fa ya famille.
Tant que dans le pan ma famille. Tout ça dans le pan ma famille. Toutes les familles baby qui biso se côté dans la place wana. Non que mutako senga matanga que to ki quand même biso peto c'est la momoté. Hein? So ko la posa mama kila. Obi ka sala lo musala. Neti major, hein, producteur comme major. Yo il faut ça la défendre au komi wana, au moni famille. Faut-il d'abord malobati. Ezaki le journal na Fani Katele ya tunga iba voice na yo zo déclarer non maman ba mbete les autres c'est quand on est dimanche je sais pas déjà ba maman to na maman dimanche. Président Massamba l'air ayaki mardi ayoki ke bambomé mama te. L'air ayaki mardi ayoki ke bambomé mama te. Aye ayoki son maman makila kufila a komi na expliquer maman il faut bambomé boy. Ni ngabi papa nde toza boy ata 100 francs ezati. Ata 100 francs ezati papa ebisinga na kiri to benga na bengana na zoya po bambomé maman. Aye ko benga ngai wana. Ezaki mercredi. Yaki mercredi na ndako. Mercredi na bengi ngai le même mercredi wana kaka benga to kutana na mort. To eti na mort to kutani. Na moni papa bayi na pasteur de la foi. Futimbo na bango. J'ai dit wana bake kwa mbomé maman et sala nga penza bien makasi na art wana papa zo sala wana sala nga. Donc cela veut dire major non a quitté sur le terrain. T'es ton monité. OK, bah maman pas théâtre ba quitté sur le terrain. Te na monika ba chroniqueur. Ah, ba chroniqueur ba théâtre bazati. Oh na moni ezande kaka président Massamba esili. Na papa na biso. Oh muta sali ba action nga na moni. Na ba père na nga père na mafura. Na ba ici. Ba esili. Ta santé te. Naza nango te. Oh. Vraiment mutu lokola ngai mama Denise nazanga yango. Mama ba jeune bazana ba carte santé mais yo za na. Ngana za tata ba théâtre nazali koko ya ba théâtre. Poso ba kobeta histoire ya Congo na théâtre. Biso ba kombo na biso kozali boso. Na minzoto wela. O ayeba ki biso te nani. Hein? Lelo ba isolé biso. Bino ba président malamu na bino. Merci. Maman Olive otala yo. Maman Denise nyake otala yo. Lelo maman pour la bango ba ona na. Tena bango bazaba Beti maman Denise pour le moment sa première dame. Faza wana na ebi déjà ezaka façon na ye hein. Eza façon na ye ya kosunga. Tout moni pe ba tout mususu déjà maman Denise a sungi déjà. Donc maman Olive hein. Ale mbate na makambo ya sala. Na minute eza likambo ko déjà. Ndenga mesana ko sala asala ka bongo. Lelo yo yeyo mama makila keyi. Tomoni ata mutu moko to balobako nga président ya national ya nini tomoni bango te mais tomoni to kanisa nde mutu aye ko soutenir asali makambu nyonso asombi ba cercueil ba nini tupe esilite mais oyo bango ba mikumisaka nga président kingandi basali nini c'est ba artiste mboka to sepeli simboka mingi me bakipaka biso te le bani ko lo ba pona fondation to kanisa pona fondation to kanisa lo nga na ko lo ba yango mama Denise nde ayeba nde fondation oyo o ba nini wana mususu ba kingandi bona o esala ke loko te pe masumu aza na stratégie te pona ngai antepe sala photo kabulango so kufa nango parce que ezo sala makambo malamu te bon NTPC bakoma na nini NTPC bakoma soki lelo bamoni comédie moko akufi bayeba négocier na famille basengi NTPC azwa ou soit bango na loise musicien Chaka Congo bakoma zo 40% NTPC oyo vient masumu encadraka na ebité ba dirigeaka et si babenga yo eloko nini babenga nga bo kazi yo kaso na zoloba na banani bafe masumu nazoloba na bango oyebi makambo bosala normal te biso na bamama makila toza na carte wana te bavie mafura bavie tadi lubelo tadi bavie pecos bavie zwezwe ebele bazwi carte wana te boponanaka bilongi bozoponana bilongi surtout biso na ntiangu awa ba président o bozo ko mikumisa ba président boyebaka biso te et puis pe bino ba président ngo boyoka kenga na kufa te mais bo pesi ba carte ya
assistance médicale nga nazwi yango te restaurant Lamikaze balobi c'est la différence boni bomona elubu boni bomona elieli ya ba diaspora ba o balingaka cuisine africaine congolaise donc eza nango musikate eza donc obnyo koma note na hôtel diplomate soko yo koti okuta restaurant Lamikaze okuta yakolia yakomela masanga malili kande bolingaka kande bolela na bino kolia okuta ngulu ezali ntaba ya malonga ya kitoko na kata restaurant Lamikaze c'est la différence bokuta accueil moko olingi no accueil o mesana na accueil yo linga po ba yamba po no lia bien au sentir que au lié au meli bien au tala liboso accueil na kata restaurant Lamikaze c'est la différence ce qui boko ka fani katale ya te boyo ka ba diaspora très bien manger nazaki un peu sceptique pas par rapport à l'endroit mais na ba restaurant mingi to kendaka so ba hôtel menu blo eza belé na menu mais tout na ga logo ezati tout na ga logo esilaki. Voilà, ah ben bilo nous surtout na tuni ezalaki et nalié muto taba en tout cas succulent na luki esika oliango na Kinshasa mais depuis naie on a nazara te na Belgique mais depuis naie en tout cas na olié muto taba kitoko à un restaurant Lamikaze c'est magnifique bande konanga tout ndebo bikaka leader des jeunes mokita na wasalamo leader na bino abi na bino boya na restaurant Lamikaze pas ya Mireille Kaseka bobi kande to zalaka. Voilà, ce moment c'est que c'est l'endroit où il faut être, dans le place to be. C'est-à-dire que bino nyonso tout au bon ambokoyo. Ba la plateforme ba bino tout boye Kinshasa. Et si comme notre diplomate tant on continue à le pangwana juste au rez-de-chaussée, restaurant Lamikaze et si canabino. On y mange agréablement, l'accueil est agréable, le cadre est select. Donc moi je vous invite, vous me verrez tous les jours ici. Restaurant Lamikaze, c'est la différence. Bonjour, bonsoir Balandia, Fanny Katele News Télévision. Ezali mwana ngosala bino Glodinga ndo atrama authentique. Bozoka omoninga liboso ba serke nini lodo sali liboso ba serke ezali kaka makambo ya mama makila. Soki bamoni biso awa tomoni président Jibo Masamba na bana baye likote ba serke to ebite boye bango na kati to kende kolana to tala nini ezoleka na kati kuna. Non, pas beaucoup ça. Alors on est qu'on a. Ah oui, donc il fallait mettre comme ça. Mais nous on est là. Eh, toi tambo la misu. Ça va continuer à ouer. Voilà. Mais le fait qu'il y a eu ceux qui souhaitent, non. Ceux qui souhaitent la bino, ils ont oyo. Tous à oyo. Ah, il y a la pomme. Ceux qui yo, c'est peu d'amour. Non, on a pour. On a pour. Ceux qui souhaitent la bana.
Voilà, fongoli koto, fongola pe koto. Ah, je suis à toi. Est-ce que la brave ou tu continues de photo? Ah, tiens, présent. Ah, tiens. Est-ce qu'on a À toi, à toi. À toi. À toi. Ça, on a À toi. à toi. Attends, les gars, au temps où on a pas soin. Ça va. Donc, c'est bon. Ok, président. Pour eux, nous avons le combat là-bas qui se fait une amour. Ils se fait tout ça dans ma voie. Eh, souvent, il y a un développé. C'est pas un problème. Là, on a fait la facture. Non, c'est bon. Corbia, aussi fait tout. Mais ça fait propre. C'est un nouveau modèle dans la sécurité. On a eu pas la sonne avant. On a eu Combien moi? Combien il y a un traducteur? Ça va. Maman d'ailleurs, Fanny, elle a dit, maman, c'est le premier avec bah, vite un nouveau modèle. Ok. Là, sur le vent, sur le sang. Il y a bango baza ba artiste. Oui, il y a bossa. Là on a autre exemple de bossa représenter ngayo. Ah d'accord. Et pas nayo. Na bayaya. On a chez bayaya ouais. OK, à ta crédit. On bossa ninga. So, toi na bossa so akité. Moni ngalinga na ba no ko za mukolo to benga na neto mamsulo ba na nzambe futo suba na nzambe mama beli lonta tsoba kiti wana lelaka makasi me to ba nzamba apesaki nzamba azu bapesaka ebe bakunda moko to soyali na noko za mukolo tokuti ya tovana bisa oyo ozomona oyo noko oyo bana mowei bakundaki be mutu moko ti nazo repete yeto baosala bepo wani non nga mpena na ngai botela ebimbe te toswaki na mwana ngai yebi nga depuis kala toyaki na mama ngai naosalaka apport na ngai tobandaki toamboi mama toye lelo tosombi cercueil tozwi corbillard tozwi basécurité bandeko boya mpe nsima oyo mpe alingi asala deuxième to troisième pa tokoboya te mama X akobenga papa Y akobenga po ya mbongo te toka na posa mbongo so na biso to décider bon a to ziboye to penser siko mama akopema na kimia peut être le libulu dia na problème te to kobenga benga pe ba téléphone ba révéler biso libulu mais to te jour to ko lukaka mbongo to ya kuna mama ngaza na net matanga za ba kona ngo mona simaliwa mama ba tuno so okende atawa bengi kingana okende bile botika na passe bambongo soko ya na mbongo ya cotisation na ye o groupe nini fo bozwa yango oza na makambo peut-être banyongo ezali makambo ezali obokosala lobi nango na nsima nete so naza clair kuna je crois toza na nyongo te parce toamboma vite nyongo ya te wa topesa na songo ataka siko na mpe tozoka bona na baye tomitungisa te oyo bakulutu nanga bayebi nga so na ye likambo nalinga échec te na vie na ngai ngata bolobi oto osala baréunion kingani ese bango baréunion ozwaka solution te sosi eli lokoti lobo na poche osali action ata osali 1 million de réunion 2 millions ezwaka solution te yaka nde esengi combien ma esengi combien ma c'est bon tosilisi tokongola lobaka donc yango na bingisa bino omoni secret pourquoi bosepeli nga nakende nga na futi na ngango nayete so bopense mpona bino nayide makani totravaille toko mama camp tokunda ye camp tokunda mama camp mpona à propos ya bato ya batravailleur neti makambo misala so totie samedi dimanche ambouteillage ezalaka makasi jeudi
so mercredi ou jeudi tosalima makambo wana tokutama na embouteillage te mais so tobikaka samedi dimanche c'est que tokoéchouer tanto na embouteillage na bato bakoluka bayeya mais oyebi so tocanga na 4 ya semaine bato bakenda mpe misala bakoya te oyebi noko nayebi te ouais proposition noko oyo opense nini mpoza noko yo tozorepresente mama tozoma mama Esther nde yo aza nga aza na babatch na salisaki bona retard nde bambula na sa mbula na opesa no babatch ta bakelke polo asalisali mpona hommage ya mama donc nayo nabenga fani soki ezala combien na pesi ya bino bana ya kota famille so tozwi mpe ndambo mpo na nga minute oyo solution ezali kaka ke na makunda na honneur na ye na bavaleur na ye so nalobi jeudi ou bien vendredi nde tosololaki akocontredire mais eza mpenza okokozwa décision mais kasi tozotala mpe ndenge bozoloba ke mokolo wana ya semaine bato bakozala mpenza comme tel te surtout okosupporte même dimanche yango lokola espace emonani dimanche ezalaka tozala mingi vendredi sa na bamouteillage peut-être wana kasi mpo na bongo dimoi nde père alobi nde père alobi dimoi totyango vendredi mpona vendredi tosala maloba vendredi ezalaki ya weekend bato ebele bakendaka mpo mpe misala pena te amonango te balakisi nga namoni mpe toyandaka maloba ne donc volonté na ye nyanga baesaka so otie lundi bato mosusu bafaloka bambongo famille mpenza na posa mbongo totie mardi tokendaka misala biso nyonso moninga na moto omona bino depuis ka jour wana jeudi mais vendredi eza début ya weekend soki eza embouteillage tozota mota bamota baza na bango ebele awa eza bosi moto botie wana ledi toleka donc moi j'ai préféré nde eve mamfora alobi na ndenge mwana pa alobi totyango tobisango vendredi dimanche bakangenda baeglise mo baza batournage to baza pene non tobamisango vendredi tokangi kaka vendredi le reste toyeba mpe soit tokotie na kitambo soit tokotie na nécropole soit tokotie na Kinkole University. Donc on va décider ça maintenant ensemble. Là, on sur Benganga, Ama Karine, tout décider ensemble. Pour ça, l'année après que son abino, n'a pas que vers Bango. Biso sali 1, 2, 3, 4. Nous on ça ok, tout travailler ensemble. Les restes on va voir la bino bani nous on a conseil na on a été. Ngaza na ngabo, ngaza na structure mo na kambara fondation. Non ya fondation ni naza awa. Donc on a au bas de l'Oréal, après ça pour poser dans les besoins et la possibilité. On va se mettre. Je crois sur le développé vendredi. C'est quoi pour la nuit? Jeudi c'est quoi là? Et bien un jour. Il faut que ça va ici comme moi. Bandé on ne fait pas à la balle là et boutou wana. Le problème est allé au président. Mama Karine Denga Benga Kinga lobi kuna kulobake. Asa sululina président major. Par JP président Massamba. Tango ya yé des solutions monani. Si les loyo azo continuer na kosala kaka. Donc on repose ce programme on va tarder et vous allez voir. Na minute oyo biso tozaka na mukali. Tozana avenue Banana 11. Isika tozala kakati 11. Numéro 1, nous allons à l'avenue Banana numéro 1. Ndesika banda to bandaki ndesika pe komelaka pona kozwa soin ti na ndenge ye kokoma na kokufela na mwa dispensaire ya pembeni na biso ti lelo oyo tozo continuer na matanga na biso akufile dispensaire na dispensaire moko ya moke ya quartier azwaki carte ya assurance santé te azwa te nani ako bato nyonso oyo bakonzi nyonso na ye bamonana te mpona kopesa assurance santé rien ya solo eza ya solo journaliste nasola na bana no ok merci journaliste na mituna na ye
Comment on a né? Comment on a fait? Fanny. Yo les cadets maman qui l'a dit. Un cadet maman qui l'a dit. Ok. Habité. Comment on a fondation to kan sama comme ça pour la bino au golo banini. Nteme zaki ko même nteme kiti. Na sepeli makasi na fondation to kanisa. Na sepeli makasi penza po eloko basombeli mama langa na zaki sûreté ke akoko tata na eloko abongo. Nazaki sûreté akokota na eloko oyo basombeli eloko na ndo kanisa peut-être bakoya na mwa eloko moko batu bafingami me eloko wana cercueil wana en tout cas biso nyonso famille topresse na biso yango namoni ke mama anga okundama déjà bien. Ouais, mais Fanny, tu le journal na Fanny Katlé, tu as eu la voix signalée, tu as déclaré non. Maman va mettre les autres c'est quand on est dimanche c'est vendredi pas maman to na maman dimanche. Président Massamba l'air ayaki mardi ayoki ke bambomé maman te. L'air ayaki mardi ayoki ke bambomé maman te. Aye ayoki son maman makila kufila a komi na expliquer maman il faut bambomé boye. Ni ngabi papa nde toza boye ata 100 francs ezate. Ata 100 francs ezate papa ebisinga na kiri to benga na bengana. Na zoya po bambomé maman aye ko benga ngai wana ozaki mercredi na ndako mercredi na bengi ngai le même mercredi wana kaka benga to kutana na mort to eti na mort to kutani na moni papa bayi na pasteur de la foi futi mbongo na bango jeudi wana bake ko ambomé maman esala yanga penza bien makasi na art wana papa zo sala wana esala yanga bien. Donc cela veut dire d'abord maman fondation dimanche hôtel. La dimanche à fois pour maman non. Qui prévu dimanche à l'autre la famille tout ça mbongo za ki te do kanisa kaka po ba kunda maman mais maman za ki na famille deuxième famille quand na lo baza ba bino ba artiste maman kunda masu dimanche wana te comme semaine tozo banda. Bonjour papa. Bonjour. Comment on a dit papa? Non comment on a papi. Papi azanani. Naza 5e et pas ma mère Esther ni le mama Kila. Na bongo mino comprendre na oza chika masamba to kanisa. Na bongo mino pe na maison cercueil, de police cercueil. La impression de bino zami ni kama pour la soto kanisa atie mama na bino na motema. Bon. On eza ba habité ba niveau na ko remercier pour parce que maman na biso abandai ko loba bien. Na komikunda mais na bandai ko ndima te tango mama kufaki na zaki etona na mwe bate na obandela wapi na osukela wapi dernièrement na bimi na lagaki noko ke fona luka mbongo bo avancer na mort po ba mbome mama effectivement na ye na mbongo mais mbongo na kenda ko zongisa ngo po parce que na komi boye babisinga o mutu moko boye abengaki bango bakendai kuna ba abimisi mbongo ba mbome mama Kila na kamwe et puis lelo sikoyo na salile kitembe nanga na ye po na ye komona na ye komona pena keno corbillard ya mwana cercueil ya mwana kute sate keno aponi buna ite alobi ndeke bo pona donc to sali choix to poni cercueil donc cercueil ya bien ba bimisi mbongo na ya sombi yango plus to vandi to solo là mais izaka keno famille vraiment ils ont les la moi hein na problème financier ils ont un problème financier yango na osenga ka na ba artiste comme te ba koma de famille soki de ba ça te que non muta raisonner te que il est déjà kufi lobi songa la kufi na otela na contribution mama Kila oza sous-tété biso pe toza bana Olanda na souci wana ya mama na biso ki artiste mo akufi toya wana eza bien. Merci pour nango vraiment. OK, question na ngelinga eza la boye matanga eza puisque na minito mabe biso date précise na place précise eza wapi avenir tout nyonso po bato musu ba luka ba ya me bazobunga biso avenir précise référence pour bato ba ya. Bon na ndenge ya bandenge toza lupango ya famille na avenir na Pascal Routimon Kali avenir Banana eza lupango ya famille avenir Banana numéro 1 donc soko mika na Banana Routimon Kali okiti na avenir Banana
au côté à droite, non que banana ya ngambo beauté, au côté banana ya ngambo ka yo kiteli. Ouais. Au kitiwana au côté tout droit. La place matanga eza mudabunga ate poto ocha photo na coin wana na symbole de Ebi Lingala. OK. C'est l'homme biso africain. Ebi Lingala ndeza la symbole de biso. Ochango wana na photo. On y a sa monique alinga mama kila. Ouais. Asepela na mama kila. Ouais. Aluka teke aluka mama kila na ko. Ouais ouais. Ayaka ko luka mama kila na adresse autopesi. Ouais. Tu as la place de souster. Oui, oui. Tu peux ça votre adresse. OK. Donc, Major Bisadidi, alors c'est la matanga et ça la est. Mais tu dis pas la bonne. Tango que na mama kila zaki na Mariano. Hein? Azoma qui tente que ba ko pesa espace mo pour mama kila ba de singa taba na luka place. Ça m'a permis de quitter asoma lupango. Hein? Asoma quitter, ça m'a permis de quitter. Et c'est quand on a le pan la famille. Quand on a le pan la famille, tout ça dans le pan la famille. Toutes les familles baby qui sont sur le côté de la place là, voilà. Non que mutako senga matanga que to kende quand même biso peto c'est la mon côté. Hein? So rosa la posa mama kila. Webi ka sala lo musala. Neti major, hein, producteur comme major. Yo, il faut ça la défendre au Komiwana, au moni famille. Faut-il d'abord malobati. Donc cela veut dire major non a quitté sur le terrain. T'es ton monité, OK, bah maman pas théâtre ba quitter sur le terrain. T'es na monika ba chroniqueur. Ah, ba chroniqueur ba théâtre bazati. Oh na moni ezande kaka président Massamba isili. Na papa na biso. Oh muta sali ba action on a la moni. Na ba père na nga père na mafura. Na ba ici. OK. Oui. OK. Ça va. Maman Olive otala yo. Maman Denise Nyake otala yo. Oui. Et le maman pour la bango ba na. Kena bango bazaba beti maman Denise pour le moment sa première dame. Il faisait wana na ebi déjà. Ezaka façon na ye, hein. Eza façon na ye ya kosunga. Tout le monde peut ba tout mususu déjà maman Denise a soumis déjà. Donc maman Olive, hein. Allez mbaté na makambo ya sala. Na mito ezali kambo ekoyi déjà. Ndenga mesana ko sala asala ka bongo. Na ebika kita ba place o eza pena ke libulu alandi bato. Obo biso mto na biso kana route mokali. Eza elembela e do aolemba ngote. Merci beaucoup. Bonjour. Comment l'année? Chiko Semboui. Chiko Semboui. Aux 30e ya Mama Makila. Naza 3e et pas Mama Makila. OK, l'invité. Tout le monde a un message qui va s'en à port funèbre. Comment on a c'est que au bin mo reconnu. Est-ce qu'on a dit nos années pour pas bin Mama Makila. Sengoleki makasi. Sengoleki makasi pour mawele kaka sengo. Na minute mawele éliminer et sengo pe jouer place na mufema na biso bana Mama Makila. Et sengo romeza. Bato la bino. Bongo bala bangoni ni ba diaspora ba Hollande bino, bato Hollande bino partout. Ba première dame qui ba Hollande bino, première dame sortant Hollande yo, première dame Hollande yo ko bala bangoni. Bon. Ya koloba na minute oyo. Otuna pasa loba mingi te. Ya koloba na minute ezaka ke. Toza famille. Toza bana ya Mama Makila. Mais Mama Makila na libanda ya bano ya bota kasape na bana oyo babengaka ye mama basepelaka na ye. Ba diaspora ebele pe basa babengaka pe mama baza. Osungaki Mama Makila tango malade. Mama Makila lelo ya sana mort. Sike bo soutenir ye ti na lilita na ye. Ya koloba vraiment mingi. Eza vraiment te po dosengaka lisungi bomemela biso Mama Makila na ndenge ya bien ndenge bamema artiste bomema ye pe bongo. C'est ça. Mpo na fondation tokanisa eloko nga na koloba yango oyo Mama Denise nde ayeba nde fondation oyo oyo banini wana mosusu oyo bakingandi bona oyo eza esalaka eloko te surtout biso na ntiango awa
surtout biso na ntiangu awa baprésident oyo bozokomikumisa baprésident boyebaka biso te epuis mpe bino baprésident yango boyokaka nga na kufa te me bopesi bakarte ya assistance médicale nga nazwi yango te lelo oyo yeyo mama makila akei tomoni ata mutu moko te oyo balobako nga président ya national ya nini nini tomoni bango te me tomoni tokanisa nde mutu aye kosoutenir asali makambo nyonso asombi bacercueil banini tu mpe esili te me oyo bango bamikumisaka nga président kingandi basali nini baza na reconnaissance te baa na reconnaissance te nakotanga nkombo te bino moko place bozali boyebi yango naoloba bango na esengo te naoloba bango na kanda naoloba bango na kanda naza nango te vraiment mutu lokola ngai mama Denise nazanga yango mama Denise baza na bakarte ya santé mais yo oza tala nanu nga naza tata ya bateatre nazali koko ya bateatre mpo so bakobeta histoire ya Congo na teatre biso bakombo na biso ekozala liboso na minzoto wela oyo ayebaki biso te nani lelo oyo baisole biso bino baprésident malamu na bino merci lelo major azosenga koro ya mama makila eke na kasavubu yo lokola mbiaka lokola papa okoloba nini aza mwana ntiangu ekokende kasavubu te bakolelila ye na ntiangu pourquoi soko ebembe ya artiste na ntiangu ekendeke kuna ya bango esi eya awa bakonzi ya pamba bazokadre bacomédien malamu te tokanisa nde tokanisa mpo tokanisa baévénement nyonso meme ndenge nga nazali awa chaque année nazangaka eloko te ya bonane chaque année natokanisa azokanisa nga ebongo yo leta nabeleli mama Denise Nyakeru nabeleli son excellence Félix Antoine Tshisekedi Chilombo oyebi ngai poza penza vraiment na kini oyebi minzoto wela en tout cas esalaka nga pasi esalaka nga kanda bino baprésident wana boza baprésident ya pamba boyokanga te na kufa mpo nga nazwa karte ya lefuna ya nabondela bino likambo te merci lokola bino bozwa bakarte ça va na bosombi likolo vie mafura ebongo mpona bana mama makila okoloba nini mpona bana mama makila napesi bango kaka bacondoléance nde balobaka na français mpasi eza na motema mpo tala age oyo akufi eza age oyo moto akokufa te baage mpe bato bazokufa eza baage bato bakokufa te parce ke nzambe alobi aza na posa ya liwa na biso te me aza na posa tobongwana alors biso tozobongwana na biso te tokosilaka nzambe makambo nzambe azwi alors sikoyo lokola nzambe subolobaka ndenge wana nzambe azwi ndoki mpe azozwa ne privilège te aliaka na ye bokosilaka nzambe azwi en tout cas tochange maloba soki tozobebisama kobondela ekomi mpe na ndenge moko ya sentiment kobondela eza lisusu te ke na ndenge ke obondela nzambe aya kati na yo me bokoma kobondela nzambe asalaka kaka baposa na bino e bino bozosala posa ya nzambe bolingo fo ezala réciproque te bino ka nzambe asalaki boye mpo na nga eyo osali nini epuis mpe botikaki fantare na makambo ya nzambe bozosala eloko te bino bozosala eloko te soko jean komaki te bino bapaster bolinga koteya nini soko matia komaki te bino bapaster bolinga koteya nini okoteya kondima ya daniel okanisa yo oza na kondima wana tomeka koya kozwa yo tobwaka yo na kage ya balio na jardin okolinga tala botika en tout cas epesinga mawa mpona bana me na encourage bango kaka oyo akozala na sentiment ya kolanda mpe mosala ya mama alanda ozomona mpo lelo oyo epesinga mpasi surtout kanda naza nango kaka bato wana natangi te bango moko bayebi ndenge nazoloba boye natangi te natangi bakombo na bino te merci ANTPC oyo vie masumu encadraka nayebi te oyo adirigeaka esi babenga yo
eloko nini babenganga kasi yo kasi so nazoloba na banani bafe masumu nazoloba na bango nalobi yango siko lokola yo ministre dernièrement baotomona premier ministre oyo akoti sika nayebi te yo ozalaki te nazalaki te nazalaki te epuis mpe nde bazoloba wana bakozala na bango na bulu moko te ya kopesa me ngai naza na bulu naza na babulu ebele mpo salomon azalaki roi salomon akataka ndoto basi mibale bawelaka mwana diplôme droit te biso tokoya na sagesse ya nzambe. Ok, merci beaucoup Mafura. Awa makasi nayebi te okoloba nini na maoza nango na mawa naza nango tozala mawa makasi mpona artiste ya monene ya mboka oyo babengi kombo mama makila. Mama makila tozalaka na ye na tushok swabala ti mama makila azoya na miso na nga. Mama makila aza comédienne ya makasi na mboka na biso, asali makambo ebele, asali ba succès na bapoto bino ba internet bino bana poto nyonso boyeba lelo mama makila aza te, mais nayebaki mama makila makasi aza artiste ya makasi ya mboka oyo yango na mawa mingi eloko okamwa. Mama makila beli 4 ans 5 ans mobimba, mais mama makila zwi mpena lisungia makasi te oyo ekoki kosoutenir. C'est ça mawa na ngai. Omoni eza nango ki fanatisme te, eza ki fanatisme te. So totali mo bazoloba tokanisa. Donc Jupe Masamba asali tokanisa po ekanisaka. Ozomona lelo yo andimi kozwa charge ya makambo nyonso ya ebembe mama makila parce que asali eloko monene tokanisa. Samba kotika biso te, biso bayo bakele toza ba artiste mboka tosepelisi mboka mingi me bakipaka biso te. Mais Jupe Masamba nzamba longolo na bapoto aye na yawa azozwa ba moyen na ye po abana ko soutenir ba artiste. Vraiment fondation wana tokanisa chaque fois ekanisaka et puis nzambe asala biso akanisaka mpona Jupe Masamba. Soki sita bino ba comédien bozo ingrat bozala ba carte santé mama Denise apesi bino lelo ozokumisa Jupe Masamba nayebi te koloba nini par là. Mais nga pe loko ezosala ki mfiamfita la motema eza makambo bakarte oyo bazoloba vie masumu na bato baza na ye bazala kuna na kingakati na bango basali ba makambo na bango basali ba makambo na bango. Mais lelo yo bayesu pa mama Denise asengi bacomédie baya ndeti bacomédie lokola nga papa kisita nasika kozwa carte wana te, carte de santé nazwa yango te. Lelo mpe mama makila akufi na dispensaire. Oyebi makambo bosala normal te biso na bamama makila tozala carte wana te. Bavie mafura bavie tadi lubelo tadi bavie pecos bavie zwezwe ebele bazwi carte wana te. Bopona na kabilongi bozopona na bilongi oyebi ke nayebi ke bokanisanga nazozela bofunda ngai boza motema mabe bozopona na bilongi. Lelo artiste monene ya mboka oyo akufi na dispensaire me bakarte oyo mama Denise apesi me yo vie masumu obelaki a partir ya carte wana yango soki baswele lelo obiki. Mais pourquoi olingi te bacomédie mosusu babika na nzela ya mama Denise ndenge apesi bakarte wana? Donc c'est que bona posa biso bato tokelela tokufaka na hôpital mike. Donc cela veut dire que président Masumu ndazokanga bakarte nayoki te président Masumu ndazokanga bakarte mais bazopona na bilongi bakarte bazopona na bilongi abina ozolwana epesanga kana na président
so bato na Congo bale ba kufa banzala banyoko bakoloba pona ni bakoloba président was en place bien que auto ça en place azala makanti malamu pona tina la Congo donc viens masumu azala stratégie te pona ngai antepe ça les photos kabulango so kufa nango parce que ezo sala makama malamu te bon antepe se ba koma na nini antepe se ba koma soki lelo ba moni comédie moko kufi baye ba négocier na famille basengi antepe azwa ou soit bango na loise musicien chaka Congo bakoma zo 40%. Mais c'est pas bon. Donc parlons ngolo ba na abonné à Fanny Catalea News Télévision qui antepe ça pour na bien privé na bango moko personnel. Mais Catalea itango ke na ko filmer bango atuna bango te ba droit bakoma zo 40%. Bakoma ba patron bakoma na ba mituka bakoma na ba mituka kaka pona nzoto ba artiste ya solo wana balanda ka ba gain eza bien te bilo pe boko kufa ya mama makila nini parce que Major Bisadi a un accord batubala la kuna jeudi pour vendredi bakunda na ebito ko bala bango nini bala Major ya Major Bisadi baza sur place itala bango yebisa bango ya Major Bisadi asa mo la triste asa mo la njili pourquoi so lingaka ebembe ke na Kasavu ebembe ya mama makila ekozala kaka awa na changu problème eza woni bakonzi nyonso batu nyonso baebanso balingaka mama makila baebanso balingaka mama makila bayebake mama makila atiki bana baya vers famille baya bakutana eloko bazala ngo batikila bana parce que lelo bakunda mama makila bana bakotikala bana bakovivre ndenge nini osomona atiki lupango te donc atikaka bana nzambe na ngai même bakonzo basoutenaka biso balobake basoutenir biso bakende nde kokutana na bana mama makila po bapesa lisungi bana ntango bakotikala batikala bien mama makila kokundama bakokufa nzala bana bakozanga esika ya malunga ya kovanda tututuabo c'est pas bon bana wana nayebi bango na ndenge bazokolela na pasi ndenge mama makila abokola bango mama makila abela 4-5 ans mbongo nyonso esili bana basisi mbongo nyonso lelo bana mpe quand même bazwa quand même bazatala mwa ndako tusa bakonzi nyonso mama Denise mama Olive baministre surtout gouverneur na biso ya mboka gouverneur na biso ya mboka papa na ministère ya art alobaka ministre ya culture art oyo koti sika boleka na masina eza na route mokali ezaka balabala banana numéro 1 bakutana na bana bayeba kotuna bango bana bazwa ta lisungi c'est ça le problème mona nga ya suka JP Masamba merci beaucoup JP Masamba nzamba pambola yo JP Masamba nzambe azongisela ya mingi mama Denise kanisa fondation oyo ya JP Masamba yeba kosunga ngo po yango esali to kanisa eloko na koloba na tous les comédiens bolanda Kasavubu te boya na changu ba cotisation nyonso bozo sala tous les cotisations bopesa na bango te boya kopesa na maboko ya bana soki bopesi na maboko ya bana te bana bakozwa eloko te bakosala ngoko makambo na bango basalaka basali makambo balie bameli basomi bamituka na bango bavwami mais oke bana baza na besoin bazwaka meme ndaku babanda kovanda tutututua vous êtes les comédiens boliaka na théâtre pourquoi bokomaka soki comédien akufi boluki bolia na mbongo ya mowei oke mbongo ya mowei atiki bana mawa omoni baimage ndenge eleki ndenge makambo nyonso eleki tomoni JP Masamba asombi cercueil bana baponi cercueil bango moko baponi cercueil na bango vraimen JP Masamba aponi eloko te bango baponi cercueil mpe afuti mbongo tokolasa bino baréussir ya fondation tokanisa basomeli mama makila cercueil boyoki koyoka bana nde balobi boyoki koyoka ndenge baartiste oyo bazalaki ndenge balobi ya président JP Masamba balobi
biso taso na nini kobakisa te oyo ezalaki ya koloba déjà balobi nyonso balobi japrofete napesi mbote na ngai na réalisateur Jonathan Dario ya Congo Lisiba TV napesi mbote pa bebe tisana mungu mona star aza star napesi merci susu pa mama Fanny Katalea bambote no ya mingi yango oyo napesi mbote susu pa ya Kevin Pandala Kachua ye wana jeune producteur rêve ba journaliste sur internet napesi mbote na mama Delira lo même mbote no yango oyo napesi mbote mama Boti Glolinga nu mama na Diki Lamba ya yo yango oyo tokutani mbala sima bye bye bye